Nini ozoluka libanda Ozaba mwana oyo te. Ndika mosusu omwana ayebi te azali mwasi na yo ofandisa ye obandi otalisa ye ngadingaka bui te basalaka bui bamemaka bui wana nde mais sikoyo ntango ozoluba ne te okomi tina niveau kende odenga famille doantene. Qui dépasse les hommes, il fait des choses. Mais avant de il faut que tu téléphone. Est-ce qu'il y a un souci? Mais moi, si on a besoin de cela, là, yo. Pourquoi ce téléphone va l'air coller comme moi sinon? Pourquoi ce téléphone va l'air coller comme moi sinon? Hein? S'il y a un problème, tu me dis. Là, tous nos problèmes, où est l'autre côté? Où est l'autre côté? Nous avons battu comment? Donc, nous avons trouvé mobile oyanga nazalaka na ya avant tout le temps au téléphone. Et puis je parle yozo sekanayo, hein chérie? Je parle yozo sekanayo. S'il vous plaît. On a pas ça sur la nayo. Ça l'a vraiment concentré, hein? Parce que on a soigné les D'accord. parce que vous êtes concentré dans le téléphone. Non, moi, en tout cas, je suis vraiment choqué dans le comportement de l'autre affiché. De moi, ça a vraiment sentir en côté. Et puis, il y a parce que ngai osoki pa isu na ngate na chambre na koma lokwa na lali na mwana lokwa na lali na le ko ba yenga te non qui je sais dire tu vois je sais dire otanga kombo na nga obulele c'est ça les choses qu'il y a des yo na muno ko ni yo beta libako na beta libako pona otanga komo mbali na masondia ta okulubana makambo ke naza kipi ndako yoza kulia te chérie je suis à l'aise, il y a du provision banyo so ba charcuterie tout mais problème c'était quoi sondia ta na chambre to la lande ori arrête donc on met la okana poko nazo travailler 4 heures par journée alors il faut mais oui autre travailler pendant la journée ko mélango mais ça peut bien pour na ndongo za la kananga au mélango ils ont soigné mais vous allez kananga tu me fais rien et puis aux mais la babilo qu'on a pourquoi par rapport à nous hein au stress nganaza l'est je te dis frère et Jocelyne qui va courant où vraiment ça ne va pas je sais oui aucun portail wana olembi mupebie libanda courant mauvaise athée qui m'a cassé le bib prise de chambre la soirée je chargé c'est mec qui est là à vous également merci ok ba na ngoma wana kubeta nani Jocelyne nadingi to kende de concentrate. Moi je n'ai aucun problème avec toi
soko naza kusimba yo te iza continue makambo ya mosala mwa fatigue ya mosala etala sikoyo naza kosololaka na geste nzengo par rapport ya makambo ya mosala na biso na merimba te eyebi toi timidiki mamaze francement ok si tu continue francement makanisi yukani iza kutu naza surveilleuse na likambo oyo esikali na donc bientôt nakota na lala parce que RTG poussani parce qu'il y a un problème entre biso mibale oza na eloko moko ya mosusu ngai ezosepelisa te epa na nga yango ya mosusu ezosalaki esimba te ozala tout le temps occupé na bamakambo na mosusu ozokipe na nga te non comprendre te parce que soki biso mbale eza na makambo ezomarche bien te to ya mosusu nga nazosala mabe moko boye ozokokolobela nga te chérie nayebi te je suis là dis-moi hein? Qu'est-ce qu'il y a avec toi? Il y a rien. Mais chérie, s'il y a un souci, tu me dis. Hein? Bon. Nakio sukola, nakota na lala. Dikamde. Ngana sana. Pongi ngani hivi ngati. Ah, ça. Nakota nango. Mais tu habites déjà. Yo por yo me la. Non, mais là, ça va. Et alors? Dikamde usala na mwili wa kamera. Musala ngazo travel yo kuniro yibite. Pasi ngazo mura kama kwa ukenda ka luka mbongo kufanda wana mkongo zo kata kayo yibite. Odi. D'accord, so côté pourrait exali ou la musinga. Dikamde nata na nusu. Ngana sala kana sineli fona uzo kusakula ni minuko. Oi penzi chama. Ah, ozo mona te bon ozo ba nouvelle na ndenge. Ah, mais yo mo poza obenga ngai te. Ukamata te. Mikolo ukamati utikinga musika oza kumona ka disusu te l'enteta yo zo lala ka via zo pongresser. Olari va pongresser. Olari ngana zo kenda. Mais yo ebikeza surtout ba weekend. Nana ba weekend nana ka ko mona na te. Vous avez vu chaque samedi na bengi yo ko bengi nga. Petoza wa kutanga na sabanzete. Yo sala mo lisuke. Des semaines l'équipe boito kutani te ba weekend. Weekend yo nazaki vraiment chargé. Lokula Roger Kiyedi bayi famille Mubimba na Mama Tirusala na Diva la Star. Bayi kudu na cousin Deska. Deska lengo. Bayi na Deska lengo bangu nyonso. Donc na yibisi yo tufan tu babimisinga balubi vie. Na meki sikutu nani Roger Kiyedi borio. Ni yango. Oi. Maipak. Maipak. Yo za zeni ozo buka na buyo zali. Nazo nyo saka nzoto. Ozo mona ke ngumanya sukusala kuzana. Yo ka so ba ba so ki long préparez-vous. Tiang. Chang. Dezo uta tiang. Yo ko ti suma kamboy. Oh nyo so. Nazana compétition. Compétition. Ah, ozo kimanga ko yiba ndenge ni tala. Igolo babu. Ah. Yo kanisa, yo zo zwanga lukola koko mbele moko zo zwanga ta. Rendez-vous ali samedi. Tika na meri le. Nani yango isuso no muna umiaka no boy nani? Sandre. Je suis sous deuxième vitesse. Ndi bon ubiro okoko kalo kenda kangala tikala. Na Facebook. Mais oyebi ke mère que atindiri ngai demande de mi. Nani ngasusu kuyamba te, metango de tari mutima tito. Nandimi. Oh, bonjour na Facebook. Okala ni Facebook nan tuzo kenda déjà post mbali. Donc des semaines on ngana yo to kutana te donc za connecter na Facebook. Nazo dala adingi te soto bando solo na kata.
adingi kula sanga pongi te yipsio Sandra. Comment les Sandra? Sandra. Vie ko ça j'étais ko mère na palaza na ekano mais oyo lisusu obige yo penoza na ba kudei pende ba kano hein. Umona kati. Oyi ba ke vie nano qualité vie azalizienne. Vie azali bu jeunesse. Ah, vie donc tout ba desimeno ngana to mona na tete obo zala na Sandra. Ah, na Sandra nano tukutani te. Tozo solula kaka ni Facebook. Tukukuta nende mukolo samedi oyo. Yango bonyo zo préparer terrain. Ah non, beaucoup de bosola na Facebook. Lobi atindire nga numero moko wi na tindiri 500,000 francs. 500,000. Bina yo pe. Momina beaucoup de tindele de 500,000. 500,000 ya pa. Amona ka somo na ngati azwa mwanzo akana musika. Ah bien sûr. Obige ya misike. Yakokota to fandi na mwasi. Mais samedi peut-être on beaucoup na samedi obenga nga bena na mono ebike. Sandra o Sandra babote. Oh kan si samedi on to za libanda. Mais bien avant vous qu'elle na mona epe. Nazo bang sa terekota. Yo beno patisi suma kamwa. Mère ya zana ye mais Sandra. Ah Sandra ka. Oh, ba photo mo kwa tindiri ngai. Ngape na buka na tindiri. Ngai tindiri. Siko biya tindiri ngabong ngai. Natali na ribite azamu si fo na bendo. Tindiri ngai mo. Yes ya moni ngai. Oh, ya moni na competition. Wapi contact tiens. Samedi na yipsio ebuyinda. Nasan. Oh. Ya moko kumona. Il fait des choses. Mbale zadi yoko sala na mbote mama. Mbale zoke na msala na tangu azunga kani seze wana. Ndenga zozunga seze eleksige na bambude ya jambuko yo azolunga na msala lela msusu mtenze. Bongo bazunga ka vetura je. Na msusu kutu ngana ibe makale nanga mukwa kana ngenge wana mbani yazunga 0 chaque jour. Ah sugo. Mais na pesa itoria ba malo suna kibe yete sona landi ya mvutimi ko yana. So ya yika ya tibi doko. Asa nini oso. O ma ya kusugula. Uti shiri. Atabi ya so ba mwasi mtu. Aso muna bulamu na kata ndaka. Ausunga te. Ausunga. Menu kula ni tata bukilo sujaka ndimta kenda papa. Akenda ka paita. Sasa mtazadi ona ndako. Obando sina, obando chasua, obando chambani mara. Oyibia. Mwasi amu kana zuwa ti. Sakuzuwa ile kimi ngomono bandi kufeni kama lemi mali. Mbai beba linga basi bafeni kama. Lubi akusana nini? Abimi di banda. Nini ngai kile mama ngasadia. Ngenda ngishoke na kena 6h. Lele nini ozunga minuit. Soki minuit tena wala ni ine de tese. Wana bino busaya kulala. Abantu kubima bongo ngapi chini na moto na moto ya bimi ngana sasa mimi na bimi. Na bimi na bimi na kei. Zaka mana mtia. Eske. Kwa mzuna kana uza mbaya muyibi. Mara unataka wana ataka muyibi. Atujibe biloko bana. Mara muyibi wani ngapi na yibi teke ata barado. Otukuta na tongo tukekuta njoka yiba biloko basura bazulu kai. Ngapi nzokota ataka na mwasite. O mwasi ni yejo. Kana bila za mwasi tena za makala ni nani ondim. Basura bana bakanga kubanya yawa. Tana dishufini. Na kusita tata bino. Bana bana biko bunda. Ngana zobi mari banga ba nyati ngelo. Wetika disolo wanati. Toza sole masolo msusu. Oteli solo no kabona. Na tuko bandeli kabuya. Oteli solo pale. Nini amubuza kabuni? Tufandi pona. Na tupeta bawali zamba kwa nini? Maana mfano na mbali ozale yake. Mama yupo ni. Mama bongo. Wasaka disolo pani. Wabeke disolo pani bana basaka. Wakenda wabeke disolo. Atuko kwa nini? Kwa mwana hapi madibanda ta kukuta naye mama. Mkono ngwa shunga kakushinga baba babi edi banga ngana bimu sambo na mimi ngana bimu sambo na bimu sambo papa nani mtu banda kati banda kubima na sani ndumba yani bula wayo mama hapana sasa wanaona makambo uto banda yako sulu hamna tuluba kisati suku mbana mbali alati sosi Moyete, tata ndio zakajangu na chibutate. Kujenga ni busua wala tikiti. Kujenga yaba bamba di banga, ngaba bamba di banga. Yaba film Saudi, ngaba film Saudi. Ndio banda wanazumo. Sosi,
Zosi. Landa bitu ya ngata na yo. Kolana bitu ya mama. Eba nga mama ene kunya mabene lubi. Ene kunya lubi nga mama. Na trouble. Ene trouble tena tulubandi. Ulanda makambo bingana sakateka pala kuzoba yataka. Mubano ya zabe. Tuya wati tuzulia tuzumi. Nazumona ndenge mubano ya. C'est un petit problème. Ici le kwa mkie, Faut ça kana tendance na karisi. Anisho banandira ko pedi. Tuzo kena soso okorati. Yogi. Wakina. Mama, elo ozosala ya José. Suwa. Pona elo kwa seme ki sudia talinga linya za jeune bo. Ozo basi musu libanda. Mobene ayaka 16h mama. De fois ko mi comme sou pose ne bazwa 12h ayo lia na ndako Azomi 16h juste. Non comme ça 16h30. Mais non comprendre ya José ni na mozo sala yo. Josi. Papa. Sidi. Papa. Nazani ngani? Papa. Sasa yo yuki ngata yo yuki ngani? Ngai. Kema yuki lo. Wale ngara za mama. Yo yuki lo pana ni. Ngara sani ngani? Papa. Kwani nazali papa? Papa problème sawa. Kwani ngana kuti bino? Nazo pati sabana te. Na pati sabana te. Nazo sabana na. Mane bakenda duduwa. Poza kina mama yango boti biso. Soza na mama te ngwa bota biso te. Kwani sabana dina mama ya bino? Aza bolingwa vina. Mo kwani na kusa bolingwa vina. Nazo kubanga ni yote. Nasi sakako. Nani oyi sasidi azila ngaka katamu na kuzunga pona Meshuruki wapi? loka yisi siafa be ngai mbam Meshuri le musali za raté. Chef obengo par rapport à nini? ngapi na yibite pourquoi benga lumika kana mema nani jen na mema kadi nani Omi mani. ya wana tidikulu misa Chérie, les loups journée tout fin dans nanda kuna yo. Obandu bima boeta yo moko. Ah non, je suis fatiguée vraiment. Je sais dire musala. Je sais dire musala. Musala ezadi eza musala. Ezala kana ba agissance nango. Koku fanda bi. Bien sûr, musala eza la urgence nango. Mais oui, bien que papa ba osonga lo na maman. Tu dis après tout. C'est quoi ces journées bisonya sur famille que nazo sala eza ka po intérieur makambo. Ba kosonga lobi bo oswata ya kosola ndeni. Nazo izo depuis baya izaka ke okoti oye oyibi oui lelo eza samedi la journée na yibi za jour pour me na kuumi na pete na koma na na yibisa sina tala na chef soko makambo abiengeze za ni puisque na yibi ke fallait que tout comme ta partenaire moko imagine ngita abanda kokota machine na ndita na ba bêtise na alinga banda kokota na ba bêtise na hotel funir kende kambo ya na banda tokota machine tokota mutubwe tilelo l'autre fois tangu tusalaki na manziba je t'avais dit et simbaki ah oui manziba lubi ke mutu fosaki biso ezalaki mettre raisin bango na bango kuna na Afrique du Sud jour la fois passée il n'a poison cassé d'une makambo cassé mettre raisin mama ngana di nani ils ont dit je m'entraîne pas José hey ata kuti bolingo welingi ye matin de le coup maman eza façon bolingo te c'est bon te maman a déplacé pourquoi les deux samedi ça la raté bino bozunga lobi te maman aosolana bino nde akoyana butu tozali awa akoyana butu yesi mi téléphone maman otika kopesa sundi ata na baconfiance makasi adana infidélité makasi aza fidélité Josi mama
Maman, Josi, bokilo na bino bosolo te depuis aya lelo eza samedi jour oyo ezalaki fale bosolola soit eza makambo aloba ya bapatron eza patron na ye te sondi ata aza lokuta aza na fidélité moko mama bokokroire même pas Josi, wana ezali Papa zuwa te na yebi sondi ata bien je connais mon okamaki zuwa mama na yo sondi ata na rendez-vous na soi-disant patron te nde azoloba mama sondi ata aza na rendez-vous aza na makambo na ye mosusu ake kosala kasi yo olingi ndozela etanga kozunga oui mobali basali motika yakende omoni tembela bon merci bonzimanga te naolobaka bonzimanga te maintenant na bapreuve et puis akan bozonga bino mo bomona likambo esalama oyo bopesanga mwana no raison bozaka sundi ata asali bino nini télévision de bolingo télévision de kimia Josi, mama mwana bino nana papa nana kimia te papa nana kimia te onzoko mama Josi, Josi, mama kimeni nuzana nguti kivanda ndangu ya mwana tabi radio seneti nini nuzana ngwawa nini nuzunu fufu zari mchambo zari mikwaji zari nakama kikomba mama na pesi yo mama ozaki ntuya mama saka mtima mne wenye kukuza papa s'il vous plaît papa s'il vous plaît maman ozosala pe nzobena nani bolobelo te oyo numéro nani bosele allô bonjour allô bonjour. Oui ça va c'est Sandra ok d'accord chérie je t'attends hein. Ok ne traîne pas mais voilà non le cause non on ndako na yo hein non oui j'ai compris chérie à tout à l'heure bébé oh tu me manques je t'attends hein. Tu sais que j'ai envie de toi non ok à tout à l'heure azobenga toso sikoyo nani limero ozobenga nani kasi yobi abinyana za parade na ye ozobinga obengi nabengi na appel Facebook wana obengi sikoyo Joseline nini nini nga naza na rendez-vous nazokenda ali n'importe quoi. Allô? Oui, Joseline. Ouais, tu veux quoi? Tu veux quoi? Hein? Nazokenda sikoyo, nazolongwa sikoyo. Joseline nakuzongele nini? Joseline odingi nazonga nini? Musefa longo langa musala? Sefa longo langa musala Joseline. Sefu nini nakendo lukazate? Okanga compagnie ni biso. Nani?
maman. Na vie somme toi c'est bon du camp. Putka non er mo ba doute. Parce que Sundiata o ngana o lobela maman. Mtayebi ko le kanga zate. Est-ce que vous comprenez le que salami a? Vous te comprenez mais ngana te comprendre. On n'est pas si. Na habité hein, on va la Sundiata te. Na habité. Sundiata. Amade. Amade. Tai o ko kino pe. Je suis. Hein? Maman, qu'est-ce que nous babo est? Oui, bah tu dis tout on a bien mal mis sur la mise sur la mise. Je suis. Rani na boye. On a semblé l'ensemble parce que après ça on a mobile là. La cahier na ko jamais ko tromper puis ko tricher. Biso to za ba compte Facebook. Ba j'ai biso to solo la maison ba maman mo o pe to tikaka. Na pesa no rapport que na Sundiata la raté. Sundiata la ba 4h, 3h, on a la mokapona ba na musala. Nde Sundiata yo la après moi 2 heures de temps, 1 heure du temps à psychologue que musala. Nana la Sundiata il est là, il est présent. Siko ala la wa. Nga na zo téléphone nanga. Na fungola Facebook nanga mususu. Na kombo ya Sandra. Les problème te na ko changer pe kombo. Mais na zo maman vite mère ami nanga mise. Wa kinda lubumbashi. Ah nani mise misenga? Mise azala ko mo nzoto. Na yibo ya mnduba. Oui, wana. Oui, maman na zo photo na yango yo. Na cha na profil nanga ya Facebook. Ofungula nini? Facebook ba. Ezali nini? Aya yibite Eza ba réseau moko ezo permettre batu. Ba ay o buru ba kane réseaux sociaux. Oui, réseaux sociaux eza na ba option ebele na kati. Na zo mise na tie na profil nanga. Na zo Sundiata. Na sali les demandes amis kwa mobile nanga. Oui, et il a accepté. Comme kosolo la. Donc Sundiata ba nina ko linganga. Oh. Asola kananga mais yena So adi ngayo mwasi na ndaku abani sodi ngayo. Nazwa photo na tia ya Miss. Ya camarade ngayo. Na koma kombo ya Miss na koma kombo ya Sandra. Comprendre comment la commande de Miss et la Sandra. Mais illumination ya Miss. Na sale lieu demande à Miss. Abandi la ama to ke ba tuzela na be. Papa kono kusula na Sandra. Abandi Sandra wana isa kula yo. yakanisa sula na Sandra nzoka ka ye mo Oui. mwasi na ye. Mwasi na salelaka des comptes. Na salelaka des comptes. Facebook ina kuna telefone. Na telefone nanga kombo ya mutu mususu elompe ya mutu mususu mais eza yonde mutu solo. alinganga big bat bokoti mama asela na benga omoni te na boso na lakisi no conversation ya ngai na ye nde tosololaka même bafoto mosu atindela ngai ni mama tala ozolakisa bamama bafoto mama tala foto oyo mama yo kotala foto menga nazwa bafoto so atindelanga foto nakozwa place mis foto mis tindelanga foto ndo olati lelo mis atina mosu foto abima na taxi akangeli natindeli ye azokanisa kaka oso Allô, Miss? Oui, maman, Kota. Kota. Oui, parce que le kangamina wana, portail grise. D'accord, maman. Bino bobanda kokotele awa. Eka 16h. Mobali malamu. Ndozingo. Parce que nous sommes pas ni bobanda ko comprendre ngato. Bongo kewa. Mais approche maman. Bonjour maman. Eh, Bonnie. Merci. Oui. Nani? Bien. Après matina niveau ya botu de la 500 000 francs pour moi. Oui, na ba téléphone ni tout ça la ba transfert à Bambo. Atinde la mise Bongo wana. Asola na mise na téléphone. Le numéro normal asola ya mise. Ngana to sola na Facebook. Na sera mise non solo na ka normal ko pe to Zwambo. Dans sa boye. Az omoni mise. Mise a beauté. Mise a monante. Papa. eza malamu te kozala infidèle na mwasi oyo olingi mwasi na ndako. Et puis ce n'est pas aussi important moto nyonso surtout aosala demande na Facebook ata oyo oyebi te il faut ka orépondre ye pour aller trop loin ti il faut kaka olinga ye na Facebook. Il faut toyeba biso nyonso importance ya Facebook. Le Facebook est fait mpona
korencontre bato oyo ntango mosu obungisa kala bato ntanga na bango na classe baconnaissance na yo bafamille lointaine to mpe bafamille ya pembeni boye eza soni po batelemiso boye devant bakokilo na yo po balakisa yo mbeba na yo ezaka malamu te si tovandi na bango mpe esika moko c'est pas bien biso kutu kunesela biso mwana ngai mwana ozolo basaki jour ana tondela tanga papa ndenge aza boye tama kotala eloko toujours kotela papa chaque jour notuka yenda yi makambo wana soki mondo na ngai amela mpona ndukukuba mwana yo mokilo oza mokulu ni mwasi ya mwana moke nini ozoluka libanda oyizaba mwana oyo te sedandika mosusu omwana yebi te azali mwasi na yo ofandisa ye obandi otalisa ye gadingaka bui te basalaka bui bamemaka bui wana ndi mais sikoyo ntango ozoluba ne te okomi tina niveau kende odinga famille d'antenne mama alubi mesi alubi akende odinga famille d'antenne mpona nini olungi tina dibutano oketi na famille d'antenne famille d'antenne wana oyibi etatami na bango